qu'il avait une bonne attitude. Appelle Amine avant. Ça fait que beaucoup de regrets, beaucoup de tristesse de son partenaire Amine et les moi, on va aller l'autre dans le village. L'autre, on a certainement intégralité à Lyon, la Némoralis, une abysse, une abysse au volant. Mais dis-moi, là, moi, quand la carte, il y a famille, famille Louemba. Nardini, Louemba, ou à Tikisso, le monde des allées jours, Bazo Bimisa Corna, et Namor, général, et à maman, ah, tout ça, la maman, général. Est-ce qu'il y a des bonnes abissos, Nardini, Louemba. Alors, nous avons une intégralité dans le monde de la loi qui est adoptée, tristement, avec beaucoup de douleur, avec beaucoup de choc. Comment ça peut être partagé à ta. Woo!
Non. Il va quitter Sigo, va te faire zoom. Yeah.
bien faire. Ça, on va dire. Je vous dis, mais ça se bat. Quand il y a mon fils, on va faire un peu de temps. On va faire un peu de temps. Dilite, mama, mama,
Thank you.
Yeah,
Oh,
sape monsa eli wayo nardi libe yo lwemba azala ki la biso molongoli onse e ilelo obengi ye pa yayo na batisi mwa wakili wale ya Yesu bongo ase kwa mpense kwa ya mwana wayo okanisa mpe bandeko ba biso bawe bazala ki na eliki ya kosekwa okanisa ba ebanso batiki nse e na milimo mia epongelo na ba ebanso bakotika nse ilelo oya mpabango mbuka yo bamona banso elongi yayo elongona biso banso ba eto sanganya wa boye to kozila demokonzia pe sa biso ekoti ya lokumu asekwisa biso elongona Yesu Kristo biso banso to kobenga pe abenga biso meza maye apesa biso diabole po aokuta biso na lokumu tolongoli bilamba biso kote po ya mosala ya botimisi na ngo nzambe mpasi ya bokongoi awa onse tozimisi te mwinda te po tobeta mabaku ya masumu te po te totikala bato ya kopesa banzambe lokumu oyo aza kokati ya biso tokobundela ye oyokela biso banso mama oyamba biso bomoi wa siko elongo na ngondo mosantu maria moboti wa nzambe elongo na santo yosefu bolongani wa ye akosi bopeto elongo na baapostolo elongo na baesengo pape paul vi marie clémentine amarie delegapeta isidore bakanja mpe na basantu bayo banso bazalaka bandeko bayo awa onse bongo tokumisa mpe tokendela yo na yesu kristu mwana wa yo wa bolingo mpo ya kristu elongo na ye mpe onkumu ya ye tokopesa lokumu mpe nkembo na yo tata wa bokasi bonso ozali na yeli mosantu nzambe moko obileko miso seko awa eli mosantu asangisi biso tokoki kosambela losambo mobikisi alakisi biso lisamba tata wa biso ozali okolokolo bato bakwisa nkumu ya yo bandima mokonzi mwa yo oyeli yo basala yango nse lokola bakosala bako likolo eza biso lelo bilei ya mokono na mokono lingisa mabeba biso lokola biso tokolingisa bakaninga salisa biso tokonima nsemi ya te eolingisa biso mabe tokobombela ye mokonzi obikisa biso mabe manso opesa mikolomia biso boboto na lisalisili ya ngolu ya yo toya masumu seko mpe makambo makwela biso te tozala na elikia ya koyoka esengo nyo olakelaki biso mpe tomona mokolo yesu kristu mokonzi wa biso akozonga mokonzi yesu kristu olobaki na baapostolo te na kotikela bino kokoto na kopesa bino kotowangaya Maria, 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 Maria,
Zala. Santa Maria, Mama Zadie, Santa
Tu ne sais pas si tu es côté de la vie. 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 Tu Kolo zwan kemo lo koma sanjoli nyos to bonile wele na koma mono Yesu Kristo o azali mo koni pe mo bixi na biso amen amen Ya. Pardon. Ya. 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 Ya.
Après une semaine, on a dit que déjà là, on a pris le coup de la boca même. Je suis un peu plus grand. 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 Je suis un peu Na naebi ke luka to uta ki mabele to kozonga pe mabele ya ngwana to ekolona e awa na kata mboka kinkole en tout cas merci mingi na batune soto ba ekokabula maona biso na ba oba landi biso na ba oba salisi biso pona kolungwa kuna tiki no ko ya kokoma ana kata lilita na pesi kaka merci na batunyoso te bazali banda mboka ba dodo ya odeti ya rita ba mabui wa Freemans ya Gabi ba ya Vicky ba tunyo soto baza libanda ya mboka bango nyoso en tout cas na pesi merci mingi na ndenge bino pe bosali matanga ba place o bino bozali en tout cas nzamba pambo la bino to continuer ka kozana na bolingwa ndenge wana esika bolingwa ezalaka nzambe pa zalaka kasi soki bolingwa ezate nzamba kozala te me to zalaka liboke bomoko na ndenge to sangana ki pona koyokana pe biso to yena kata cimetière ko lona mwana na biso nenga kitina lita mingi ya kolobela te na suki kaka wana na kombo na Yesu amen. Ya Rita, la semaine na biso papa lando. Et vous allez remercier bino na onyo so vous allez pour na ngai. Pour na moi na bino ngote ko kufa. En tout cas, il au kana ni na lo baboyi. Pour na kopambola, ngana ko kopambola te nzambe mta pambola. Na sengi na kupa na bino mbale na bana na bino nzambe. Apesa bino posa mitema na bino. Donc il sera la posa mitema na ona onyo so za na ona mukili. Yarita, merci na au sali pour na mai. Au facitenga tashi, au exacte na kwako bimsa mbon. Yaming mayo au suminga ina pesi yo merci. Na obosa na yote, na obosa na yote. Etika etikali elembo na mutema na mai. Merci na papa la.